Président Batista Fiston bomba bomba mabe est-ce que vrai ou faux kombo ya Batista moto apesa yo vie de loin te faux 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 na monde ya théâtre olobanaka te na nani na monde ya théâtre bato ebele tolobanaka mpe te na raison nini na raison mosusu toyebani na biso te misusu mpe ke esalaki baforsa relation te esimbi te mosusu mpe ke non tomonana kaka mosika donc voilà batista oza na basi combien batista aza na mwasi moko chéri président batista réaction oza na bana combien plusieurs batista réaction na yo na fiston saisai euh, réaction na ngo na fiston saisai non c'est un président euh... depuis matanga pululu soki okutani combien de fois depuis matanga ya pululu tokutani nanu te tokutana non ah, donc depuis matanga pululu tokutani bokota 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 famille houston famille houston ndenge eza boye a bientôt conteneur ya alepo tungu ezokende déjà babiloko yango déjà bakiliya baye kotika toki kozwa oyo tokende kobomba esika tozobomba ndeko esika ozali soki oza na carton na yo oza na valise na yo oza na matela na yo oza na motuka na yo oza na monteur na yo olobi ke eloko nyonso oyo oza nango mposa ekende rdc donc mois prochain biloko ezobima ezokende rdc yaka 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 ndeko otika biloko na yo deja donc ngonga ekoki ngonga ekoki donc na minute oyo tokoloba mingi te makambo yango ebandi deja tokei kota bakar oyo ezokota deja Balandi ya force tkl balandi oyo bolandaka émission tolobela yango tolobela yango tokobetaka bongo baactualité nyonso toza bongo na culture. Bonjour, bonsoir, chers internautes partout dans le monde. Ba téléspectateurs ya émission tolobela yango émission oyo esalaka bino ba plaisir na bandako esika bozali awa boye nazalaka na esengo ntango botondaka vraiment na ba télévision na bino na ba smartphone na bino ntango bolandaka votre humble serviteur autrement dit Christian Tiku anti-choc tolobela yango lelo naza bongo na plaisir dimanche kitoko naye bongo na résidence ya président Batista pai nini tokobeta masolo nyonso tu ya culture culture ndenge ezokendele toyeba nanu tokobeta lisolo na Batista lisolo bongo ya figure de star oyo eza yango ya président Batista toyeba fakoko tokomi wapi depuis asala biso 3 épisodes 4 épisodes donc toyeba te est-ce que suite eza bien eza te toza bongo na président Batista lelo émission ekosala plaisir mingi mingi na batelespectateur nyonso tu balingaka émission tolobela yango mingi mingi à mon beau frère hein? Maître Diodos Kumingu motema Chantal Ntiku na kata Paris émission kosala plaisir na Bristaline Mwamba émission kosala plaisir na Rachel Rey émission kosala plaisir na Alain Tungu mokonzi ba conteneur naza bongo na président Batista mon président bonjour. Ouais, bonjour Christian Sikou. Président Batista enfin. Enfin bonjour nanu et puis na bato nyonso bakozwa temps olanda tolobela yango voilà et puis na ba fanatique nyonso ya groupe figure de star et puis ya Batista et puis ba bonjour na président Eric Dimuka ba bon retour na yo na kati ya mboka oyo Junior Swana mon secrétaire et puis Bondo Sente de tous les temps ouais babi Volador le grand artiste Bondo Sente ba mbote trop et puis mbote na bana poto nyonso na bandeko nyonso balandaka émission tolobela yango. Merci président Batista pour nous rubanda nanu na tourner question. Batista okoma sapeur ou osaka artiste comédien pour toyebi te tomoni yo obimi na canne blouson ya molai boot net à Versace mingi mingi copie confort kaka ya vie na yo defao di ya quoi? Bon. Batista aza toujours na art dramatique, donc je suis artiste et comédien. Sap tolanda bandeko bavieux, bakulutu oyo tomonaka déjà liboso, parce que nalingaka yango. Mais sap eza po kota na monde ya sap, faut ozala na moyen, esengaka possibilité. Nazwa chance na barelation oyo ya ngai, nakutana na bato lokola ba général Defao, ba colonel Chibangu, Nzamba Liège, colonel Chibangu. Nakutana na bato lokola ba Brice Mpangi, nakutana bato lokola ba Père Céleste Nikens Bayaka, nakutana bato lokola ba Grand Pays Washington na kati ya Allemagne na Munich, nakutana na bato lokola ba Kokombala sapeur charismatique Fuma Yojama Moto, nazalaka na bato lokola ba Gila Roche Baku, ba Bakelengabe, ba Pompidou Mansilwa, ba Gunther na Londres. Nalinga banda bomwana, mais naza toujours kaka na comédie. Nakola na makambo oyo yango na tigre yango te, kolanda Defao okoka te, wana charge. Bon, président Batista, batéléspectateur ebele baolanda, eza na bato mosusu en dehors ya mboka na biso balinga bayeba bozalaka na relation nini yo na Defao. Boza famille moko, boza ya na leki? Po ces derniers temps, depuis président Defao ayaki yaki awa, bato banomona mona bino trop. Okende bavoyage kote baAbidjan, yokaka na Defao, vieux Defao ye bilamba ya vieux Defao yo mpo ozolata yango. En plus basuki kaka ndenge moko, aspect physique kaka ndenge moko. Bozalaka famille ou bozalaka famille te, puisque bato baolanda oko? Wana aza papa na expliquer wana baémission ebele. Donc aza père oyo ayebi, donc famille, donc famille ayebi nga bomwana ti na kokola na ngai. Donc vraiment c'est mon papa, ayedanga na mambo ebele, baconseil, et puis na kokabela mpe susu babilamba oyo, et puis asoutenir susu groupe na nga Figure de Star. Donc na bafaçon ebele, donc souci ezalaka toujours mwana na ye Batista azala bien. Kolanda ve nakoka te, ve aza kilo, aza kilo. Tozwaka baexemple ya bien kozala pembeni na bakulutu wana, et puis baconseil mingi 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 mingi, surtout ya vie artistique. Et puis opportunité ebele afungola nga so nakenda Kenya, eza grâce à vieux. Kokutana ba maître Roba Ntsumbu, kokutana susu na ba Mwami Rajabu, ezalaka grâce à vieux mpona kofungolaka banzela quoi. Donc vraiment wana aza, donc vraiment nayebi te, ah, grand frère ya Chirag Lolendo, grand frère ya Henriette Lolendo Motema, le petit Panzo na kati ya bastate, banto ba Jacques ba Bienvenu Lolendo. Donc wana famille, famille, famille vraiment. Merci président Baptiste. Je pense que balandi sur émission Tolobela yango, boyoki ba détail pe ya ye moko Baptiste par rapport ya relation na Defao, le grand prêtre na biso, mokonzi ya Big Star. Tobeteli solo sikoyo ya Figure de Star. Président Baptiste, Figure de Star esalami, bon, osali ba pièce Fakoko. Ouais, ya na bato moko tunenga bato totuna lisolo ya Fakoko. Tomonaki premier épisode, deuxième épisode, troisième, quatrième, les restes qui? Ouais, merci Christian. Merci Sikou na question boye. Omoni, en tout cas vraiment na nakosenga nano bafanatique na nga ba mille excuses, balimbisa par rapport ya ba ya batemps oyo bazomona ke film ese esila nango déjà. Film esila, esila kala, sauf que bato oyo nga azotravaille na bango bazoboma nga, c'est-à-dire bamonteur. Nga aza nanga comédien, asala film na réalise film na président Eric, osala film bona bona boye, moto oyo akosalisa mo akota mwa site eza moto mosusu. Alors la personne wana nde moto azoboma biso, parce que opesi déjà film, bagag, bafilm ebele, fallait site e activer site, mais azolalisa biso. Bon, nayebi te soki eza nini. Juste nga mona mona yango normal te. Comment expliquer? Napesa moto bafilm Fakoko, esila nyonso. Film eza de 1 ntina 11 épisode, ese esila nyonso. Alors nga na komona na misu ya komona eza kaka bitumba, eza bitumba, eza oyo ekozala lokola quatrième site nasali. Première site nasali. Elala deuxième, elala troisième, kaka na bato nazopesaka chance. Troisième, moto ye moko elava, moto ayelanga kutu ye abosango. Bagarçon mosusu aya, nasali mpe mboka na OTV, napesa bafilms, nabengai, napesa na bambongo mpo akotisa bafilms, mais rien. Comme aka na bacode nyonso, mamu nyonso natika na ngai. Ah, nde esalaka alemba ekuta bana asala so makambo te. Président Eric Dimuka alera ye moto afortifie nga so bino tokotikaka boye te, tobunda no tour osusu nde do esala Batista TV officiel. Mais quand on rappeler bato bas'abonner mpe déjà na En tout cas, balandi nyonso ya théâtre, bopesa biso chance nde bopesa bandeko nyonso chance mpe basite mata likolo. Botala biso na Batista TV officiel, bozala dessus te. Kuna nde place bakokuta bafilms nyonso ya Fakoko. Ouais, tosisa no Fakoko et puis bamona bafilms ebele. Tosala sur film mo boye, tozoteya basi, donc bizalela basi. Eza par rapport ya formation président Eric auta kozwa na Brésil, Banamibie, Bangola, baplace autaki, akende so banchike. Alors azwaki mayele moko boye, tonga tomeka kosala yango na film bizala basi. Tosalaka 5 épisode. Na 5 épisode yango, donc premier épisode eloba baacteur mosusu bamoni, deuxième épisode bamoni baacteur mosusu, troisième, ntina cinquième. Donc na nyonso togénéralise, tolobela kaka conclusion ezalaka tolobela kaka bizala ya basi. En tout cas, na sisa yango elengi te. Bafanatique botala, bopesa so chance ya kotala biso. Obikende ozoloba befaka ko nano esili te. Ntango opesela idée ya film oyo, bato babosana Fakoko. Te, babosana te. Fakoko esila nango kala mingi te. Baosepela Fakoko wana kuta towana 3 4 épisode, mpo biso opesa no tomataka male malembe. Ah, tomataka male malembe ti bosanti ke non, liteya bozwi mpe toseki. Mais biso ma base na biso ezalaka tant que baéducateur ya masse, bapasteur, eza mingi mateya. Fakoko, so lelo bato nyonso baolanda o, tolobi obwaka motu moko oyo olingaka mingi neti film ya Fakoko, odédier yango na nani? Ouais, neti film ya Fakoko, so bina dédier yango, na odédier yango na Odette Lesa, beauté plus diamant. Odette Lesa, beauté plus l'argent na kati ya Basuisse. Ah, beauté plus l'argent plus diamant, donc na kati ya Basuisse, na dédier Fakoko. Merci. Balandi nyonso ya émission Tolobela yango, awa bongo toza bongo na le président Baptiste. Tokobeta masolo nyonso sauf rien. Tala kaka ye, aza star moko ya bacomédien mpe tozalaka na ye. Président Baptiste, na Lemba toyebi lelo na nkombo ya Fiston. Sikoyo Baptiste euta wapi? Ah, Fiston elongwa te, eza kaka. Ah, Baptiste ya kombo ya scène. Fiston aza kombo mama na nga Charlotte Nzoki apesa, apesa kombo wana avec plein de bénédictions. Donc fils à papa, donc fils à maman. Baptiste elonga kombo ya scène eutaka. Baptiste euta wapi? Baptiste eutaka na théâtre. So nazoba théâtre, donc c'est à dire eutaka na scène, na spectacle. Nani apesa kombo? Mwana mwa 5 ans. Oyebi ke, pardon, bala nyonso ya émission Tolobela yango, tozalaka na rubrique moko tolobenga yango bomba bomba mabe. Sikoyo nazalaki na impression te nakóma na place oyo, mais ye moko lokola ayebisi biso vérité te, s'il faut naloba ngo clair, bato baolanda biso. Président Baptiste Fiston, bomba bomba mabe, est ce que vrai ou faux, kombo ya Baptiste moto apesa yo Vue de Loin? Te, faux. Faux? Faux. Vue de Loin moto abenga yo nde na pièce po Vue de Loin ambi abilonga kuna lokola Baptiste abundaka kati nde kombo etikala. Te, asalaki comédie na ndenge Batista. Comme Batista eutaka, je crois ezalaka mbala liboso na na joué, na jouaka na spectacle moko boye na mille solutions. Nazalaka mpe artiste comédien te, nazalaka ami ya baartiste comédien, nazalaka conseiller ya groupe Pléiade oyo ya président Lolo Malombo, mon président bambota trop. So masa nanga mille solutions, Jacques Bajika oyo bango bakaka bagag mona papa Joe. Sikoyo oyaka trop spectacle, ye ma cope na ya baspectacle aka danse, nakenda kotika ye. Esake acteur moko azangaki le acteur azangaki, asenga nasala intervention, donc na intervenir na scénario na bango quoi, natikaka lettre. Ah, sikoyo nga nazanga na moto ndinga nanga mambo ya bilamba. Sikoyo okotisaka na scène yaki ma pasi tema naki mpiaka abisinga papa mbongo eza wa apesika na maloba ya nango simple, okota kaka, obi kaka bonjour, ici la résidence de monsieur Mille Solutions, puis opesi mais nakotaka maloba na maloba na oyo nango bakoto eyokana. Ezo là nakoti na scène, nakoloba kutu te. Sikoyo bana banobenga Batista, mwana mwa bandaki Batista mpe zuizui Batista, soesenga su soni esalaka non. Na bando otya masa na poids, masa na nga mi solution mpo a groupe ne ezonga quoi, ezonga molekisa bapièce na télé mpo nosaka spectacle. Et après Modero nde, Modero masa na nga, masa na nga nde Modero ayebisi nga non, yo faut ojouer na komba Batista. Ah te, nga te, faut jouer ma fiston. La première film na nga fiston, soki nga Batista amona yango matumboli. Alors Modero nde moto amo obetela yango sete, ah faut Batista, ah mi solution so bayo babengaka Batista emi lokola matumboli. Donc eloko moto aboyaka yango ekangamaka. Ah, et après ndenge ekangama. Merci balandi nyonso ya émission Tolobela yango. Je pense que baquestion eza ya bino, baréponse eza bongo ya ye moko star na bino Batista. Bolobai toluka ye mpo tobeta lisolo ndenge kaka tolobela yango par-ci par-là dans le monde. Émission kosala plaisir mingi mingi na Christopher Kanyuka Motema, Judith La Rose. Émission kosala plaisir na Vali Besale. Émission kosala plaisir na JR Molisho, JR Manda Molisho. Émission kosala plaisir na Ado Jabir, un fils de grand prêtre Ali Jabir. Batista, lelo oyo soki ovandi yo moko, depuis obanda théâtre ntina mwa lelo, soki tobi totanga pièce moko oyo omonaka pièce oyo emarka oyo na vie, oyo esala ozala Batista, okotanga pièce nini? Ouais, pièce oyo emarka nga na vie, mpo nazala na lokuta te, nazala juste, eza film emarka nga, eza film moko boye ya honorable Alpha Bokole, eza Kokoso. Nayebaki. Merci batéléspectateur. Batista, Batista, yaka, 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 tobongisa likambo oyo. Alinga pranga mbongo. Ebike na okama vraiment, natindela okombi papa nga, natindela okombi. Combien ekoki ete pa grand frère na nga zu Mikina, nga na boya wana ya na nga, tobotana libu moko. Oyo so baya na yo Mikina, Dudu Mikina. Na ngai namema Anse to voyage na Anse na stade. Nini nga wa boni boye kobatisa yo mema Anse na mikili, nga nazali nga kutu nanu loka vie atakoli nga nakodie yo mema Anse na mikili. Age ekipaka te. Ya mode yo soki poto yaga, s'il vous plaît, tozala nano juste yo so na age no soki poto osali. Na poto. Ouais, Kokoso, Kokoso eza film oyo vraiment esalaki nga su plus ba visibilité et puis ke bato balandaka balandaka bathéâtre, batianga mpe susu mwaka lisusu. Ouais, malgré bafilm mosusu na tournaka, mais Kokoso vraiment nde esalaka bien quoi, esalaka vraiment bien. Batista Fiston, raison nini esala okima Lemba? Nakima Lemba te, hein. Okende alemba te? Non, wana wa mabele mameti tsotsotsho mboka na yo, donc wana mboka na nga, donc deux fois te Lemba. Omoni mwana nyonso lere abotamaka epa baboti, il faut mpo luka okite baboti, okesala vie na yo ailleurs, atake mobali, atake mobali, atake soda. Bon, namonaki non, par rapport lisusu ke ya banguna bakomaka totala bango na ndenge ya mosika. Alors esangaki ke nalongwa Lemba, na gele na nga mwa mosika, natala Lemba kaka na ndenge ya mosika, mais nakokima Lemba te parce que mare aza kuna, bamasta na nga baza kuna. Wana mabele mame commis de savoir Lemba, donc nakokima Lemba te. Merci Batista. Batista, soki toyebi lelo na bato nyonso to baolanda yo na monde ya théâtre, oloba nanga te na nani? Na monde ya théâtre, bato ebele tolobanaka mpe te, hein. Na raison nini? Na raison mosusu toyebani na biso te, misusu mpe ke esalaki baforce relation te, esimbi te, mosusu mpe ke non, tomonana kaka mosika, donc voilà. Mais le contraire, bato babi ozalaka trop fier, oza trop fier, oza trop orgueilleux, tout consort. Yango wana bato mosusu bafokaka yo. Tsotsotsho mboka na yo, donc c'est-à-dire mboka na yo, makila na yo, ndeko na yo kosali mabe te. Donc nakomema jamais na nga moko na teya biso, oteya bato sans orgueil. Mikitisa, nga na lava leader wumela ti lelo, wumela ekanga biso moto wana, wumela, wumela, wumela ti lelo. Bato bamolukela yango, bacontre yango, soki ebende, soki nini, bona bona boye, mais wumela ti lelo ekanga. Esilaka te. Donc, c'est-à-dire, nga nabangaka Nzambe. Nzambe alinga ba orgueilleux te. Wana ozobwakela ye tchonchoncho wana. Eh, te tchonchoncho yaka ndeko noko osali mabe te. Eh, bato ba comprendre bato bamo ozwa bayeba tchonchoncho na expliquer plusieurs fois. Donc tchonchoncho eza bato wana baka bilobela. Sikoyo nga nazo te naloba ngo na eh, faut ozala mayele po comprendre yango na expliquer bato. Tchonchoncho mboka na yo, c'est-à-dire l'air bato azozwa mboka na yo donc ndeko noko osali mabe te. Makila na yo. Donc jamais boko bebanaka. Jamais oko meme na ba orgueil. Donc mikitisa Nzambe akotombola yo. Eh, donc chochocho mboka na yo. Donc toteyaka bato oyo balobela bilobela lobela basongi songi balinga bato bazala uni te, bato balinga kopanza bato. Désolé ba ebele chochocho wana. Ah, donc voilà. Président Baptiste soki toyobi lelo balandi nyonso baolanda yo ya émission tolobela yango eh, otangela biso deux acteurs acteur comédien na actrice comédien mais ba congolais na mibali obandela nani ah nga songo memanga euh, monde euh, na ba congolais euh, na ba congolais nalingaka na mibali papa kwedi eh, papa kwedi na basi na basi euh, na ndolinga mingi zeke akufa tolongo wana wana génération kala nayebi ye nayebi nayebi très bien so tolongo wana génération ya kala CPA wax CPA ntango mosusu bayebaki ete zeke aka mystique tolongo wana génération bata kala génération ya bino lelo génération montante c'est-à-dire tozwi bino babatista oui génération yango te génération ya ndenge nini génération ya ndenge toyebi bato ya première génération eza bato babengaka les vieux maboke papa maboke oyo oyobaka maboke bango babanda théâtre après groupe salongo après baminzoto wela wela sikoyo génération na bino nde eza génération eh, nakolokoloka ba cinquième génération bino babatista yango nde boarebele babatista babobo ba aida boza ebele génération na bino aida babobo te babobo aida ekala mito babobo ba exil peshanga basila bisau ba génération na bino te cinquième génération sikoyo soki tobi otangela biso deux personnes na pamba oyo ke soki ovandi yo momi ke so nasali pièce na ngai naya besoin film osala succès fo nabenga moto tel na deux personnes okobenga na kasi te na deux personnes moto okoninga mingi bamasa mosusu bamona yango fo non c'est-à-dire émission na biso eza liberté d'expression oui ah En tout cas zela nano nakanisa nano mais naamona so natangi na opesa bato mpasi opesa naye mpasi na opesa bato oyo bayebi ke batista otanga nga atangi nga te mpo na nini atangi ye ekobotela nga mpe rancune alors vraiment euh, bayebi oyo natya bango na motema bango bayebi place baza ke mpo nga abombaka te euh, devant bango mwa baka masa wa danze nga akomisa tous les artistes même na baoyo babima nanu te Eh, na yango loba Kinshasa eza pépinière ya ba artistes comédiens. Eza bato mosusu baleka na TV te ba danger. Nga amona bango puis na komisi ye. Bato mosusu bandima te ke ah, oyo aleki nga mais nga so oleki nga lobake oyo aleki nga. Eh, nde président Eric Dimuka aleki nga. Maestro Stromae. Merci balandi nyonso ya émission tolobela yango. Je pense que Tantine Marina oyoki réponse ya Batista. Tantine Christine Kiyambo Batista makambo tine na tune yango na tune alobi na atangi te. Donc c'est alingaka bato nyonso tout. Bon émission tolobela yango président Batista tokomo kende male malembe. Tozaka na rubrique na biso moko na kati ya émission tobenga yango réaction. Na kati ya réaction tolobelaka rien sauf rien. Président Batista dossier 100 jours ya Vital Kamerhe réaction. Eh, hey, apolitique bosala nga côté wana siku nga côté politique en tout cas balobaka politique soki olandi yango te yango elandaka yo kaka eh, nga alinga elanda nga me nga nakolandaka yango te vraiment nayokaka kaka pa président Eric parce que ye aza pe trop politique asala pe emission ya politique soki bazosala ba débat politique nayokaka kaka nayeba kuta kobakisa ata a te ngai ya kaka soki tozosala scénario président Eric topotana bona boye en tout cas côté vraiment fufu fufu elala vraiment. Président Batista fufu elala à politique réaction obanga. Nabangaka Nzambe na l'État. Soki natuni question osilika te. Kanda yaka mpo na nga te. Président Batista, réaction. Batista oza na basi combien? Batista aza na mwasi moko. Kombo ye nani? Chérie. Ok. Question réponse. Président Batista, réaction. Oza na bana combien? Plusieurs. Oh, plusieurs wana eyebani te. Nombre. Nombre eyebani na nga moko. Nombre eyebani na nga moko na ba famille na nga ba tozalaka na bango ba Ginola, ba La Valider, ba champion soit bango bayebi nombre ya bana na ngai. Mpo na asala nga course na moto te mpo natanga naza autant de bana bo mais na plusieurs bana, plusieurs bandi déjà na deux. Merci balandi nyonso ya émission tolobela yango. Je pense que bolandi réaction question réponse ndenge président Baptiste alobi. Mais toza na question moko piège totuni ya suka. Totuni question wana, je pense que question wana ekebetisa bato ebele mabaku meme ye moko, mais ozalaka censé ya répondre bino. Émission osala plaisir na ba téléspectateurs nyonso ya émission tolobela yango. Mingi mingi nazomona bongo ye moko grand prêtre, hein, grand prêtre na bango Jean-Jacques Ntiku Motema Claudine Manda, hein, mon sponsor privé Jean-Jacques Ntiku, la force tekal toujours nde makambo. Émission kosala plaisir na président Chikito Mushashino, émission kosala plaisir na ye moko Cornelie Malongi, hein, Balongi Sken. Telaka bana viva la musique, papa ne tombera jamais. Batista. Oui, pourquoi na otalobe? Oyo ngo tiaki songi songi te. Non, nga tiaki songi songi. Sa bato batala internet, allez, toki action. Te, action te. Na otaloka ba question za simple. Batista, wela nini na Bobo? Président Bobo? Oui. Rien. Eh, président Bobo wana pangi. Pangi vraiment tobeta. Est-ce quoi si? Eh, président Bobo. Wasi. Eh, métis noir. Batista, réaction na yo. Na fiston sai sai. Réaction na fiston sai sai. Non, c'est un président. Patron artiste et comédien. Est-ce que depuis Matanga Pululu, tu as combien de fois? Depuis Matanga ya Pululu, tokutani nanu te, tokutana non, de, a, a, donc depuis Matanga Pululu tokutani te. Président Batista, NTPC, et mono vivant. Bozo ebele ba clique sikoyo ozala na parti nini? Ngaza cofondateur nini? Aimons-nous vivant. Apparemment na comprendre que babaka bino bana lemba bosala likopa na bino bana lemba. Likopa bana lemba kutu te. Modero. Modero, Modero aza, oui, Modero on dirait aza pe na biso na mais Modero aza NTPC. Aza na finan-, directeur financier na kuna, je crois. Aza pe na bon, c'est dit quoi? Toloka sosi sosa ke ba artiste comédien tolongo na ba ghetto, tolongo na banzala oyo, tolongo donc, hein, tolonga makambo esala ke ezo sala ke e bloquer biso to sangisa mayele toza uni. Kosa ba association nyonso wana ya nango mabe te. Mais est-ce que ba bit yango vraiment oyo basala ba association est-ce que salamaka? Eyaka te ke so moto akufi to sangisa mbongo. Il faut de bano ke to faut protéger nos art na biso. Il faut ça que non po to bima non ke dokoma lokola ba Nigérian. Leo bato bwaka ba Nigéria to leki bango. To bara pona ki soni. To bara pona ki orgueil nde yango wana. Mais bato basala misala kitoko. Et puis na ba niveau, na ba qualité moko sentir que non film est danger. So biso nde na possibilité wana te. Ozomona. Ba association na eya nango mabe te. Nga aza na bomoko. Nga aza bomoko, Shoga fondé Shoga l'air ayaka ke tosala boule, ayaka koluka nga na siège na nga ya répétition. Kutaka nga na Ginola, tolobeli, toyeluka phénomène, esobe, toyekuta pe phénomène pe azo voyager, po ano voyager lobi nango. Mais ameka opesa conseil, po biso tozali esika moko te. Bango ye azalaki juste na ba oyo nini? Aimons-nous vivant. Aye na Aimons-nous vivant. Biso na biso na bomoko. Bien, mais non, c'est plateau za biso nyonso uni. Souci na nga ezala yango wana, biso tozala uni, tozala esika moko. Ezala pe ke na bolingo ya solo, so tolingani ya vrai, tosala minene. Tant que toza na bol parce nga mona tolingana so te, ya ba semblant tosalaka. So ba toza na bolingo ya solo, tosala eloko moko ezala très efficace. Associé na ba gouverneur ya biso ya mboka, bato ba na ba moyen, ba musée eza, ba musée eza, ba, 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 ba pagode na ba nsele wana ya président Mobutu. Bakosango pe site touristique. C'est un site moko Hollywood ba artiste comédien bazo tourner wana. Bato ya mayele baza, bato ya mayele baza na mboka oyo, baluka mayele pona comedie, art dramatique ya biso ya Congo awa ekeye mosika. Merci Batista, tokomi vraiment na suka. Le 13 elekaki avant-hier, ezalaki anniversaire ya chef de l'État. Okoloba nini pona ye? Joyeux anniversaire chef de l'État Fatshi. En tout cas, euh, na souhaiter kaka ba joyeux anniversaire président na biso ya mboka. Nayebi ke esika oza, Nzambe kaka apesa yo kaka mayele ebele po ke Congo elongwa na ba pasi oyo peuple elelaka. Vraiment Nzambe apesa yo susu ebele. Wumela na yo, wumela, wumela, Fatshi Beton wumela. President Batista, confinement, corona, suite ezoyebana te. Jusque là, 3 mois yango bato tout baza confiné na palais. Conseil nini okopesa bato pe okomotiver bato nini pendant ba confinement? To respecter kaka geste barrière. Ba médecins, bakonzi ya mboka baza bato ya mayele. Donc tina bayebisa biso ke tofanda na bandako, tozala na ba cache-nez, tosukola maboko mbala o mbala, tomibatelaka, c'est-à-dire totika esika lisanga bato baza ebele, totosaka mibeko wana. Sodo tosi na yango nde coronavirus eza mosika na biso. Merci président Baptiste Fiston, merci na ba téléspectateurs nyonso tout ya émission Tolobela yango. Président Baptiste, toloba mot de la fin te, mais ba dédicace na yo, programme ya mouvement, programme ya pièce, pesa yango, opesi pe numéro ya contact. Ouais, vraiment, ba dédicace na nga eza na na kobanda na bato ba soutenaka biso. Na banda na patron Anderson Yimbi Kininga, 47 ans de métier. Moto asalaka mpo na mboka oyo RDC et puis na ba mboka bapaya. En tout cas, patron Anderson Yimbi Kininga, petit frère, na petit frère na ye tonton Lama, tonton Lama Kiala Kokoso, tonton Lama Kiala Kokoso na kati ya ba France na ba Lille. En tout cas, patron Anderson, nayebi ke ba confinement ekangi yo na kati ya ba mikili, tozozela yo na kati ya ba Kin. Vraiment présence to na mabele oyo ezalaka bien. Na bosana te vie na nga Adrisha motomètre beba zibeba, vie na nga asalaka ke figure de star pe ezala de tout le temps. Vie Adrisha motomètre wumela ve yo pe confinement ekangi yo na kati ya ba Kin une année déjà wumeli, mais ve Nzambe malgré wumeli mais ozokaba kaka. Maître Guy Chinois, papa na Nice, motema ya mama Sandra Buluku, et puis na Rose. En tout cas, bambota trop. Na pesi so na vie na nga Ngadios, vie Ngadiadia, bambota trop. Chanel Malonda, Chanel Malonda na kati Allemagne, bambota trop. Et puis Emani Manitou na kati Allemagne, bambota trop. Top Charlie Kunga, Top Charlie Kunga, bambota trop. Confinement ekangi yo, falo ya na yo nazwa ata ba pièces na nga, mais Nzambe asunga kaka, ba déconfiner kaka. Bambota trop na président Eric Dimuka de tous les temps. Mon président, mon scénariste oyo asalaka figure de star lelo ti ezozalaka grâce na ye. Et puis Joe Mangel, napesi so bambota trop na directeur Dede Baku, cofondateur ya mouvement, directeur Dede Baku na kati ya ba Panama, Guy Laroche Baku, mon oncle Mathieu Bicento, Mathieu Bicento, mon oncle Lipasa, bambota trop na kati ya ba mikili na ba Paris. L'homme idéal ya Paty Bicento, Coco Mbala, sapeur charismatique, Fuma Yoji, Koko di Koko, Koko di Koko, bambota trop, Claude Makiese, Koko di Koko, bambota trop, et puis Père Céleste, Dikens Bayaka, Nana Sukali, tana bosa na servante ya Nzambe, moto azotia figure de sala mabondeli. Nana Sukali, kitisela ya mata, azopesa mateya na kitisela ya mata. Donc Nana Sukali, wumela, vraiment wumela place oza, moto moko bien, ozalaka bien na biso. Noko contact. Figure de star, eza nango bien, groupe eza, nde kaka nasengaki na bino, soki bino boza te, soki bino bosungi biso te, biso pe tozala te. Botala pe site na biso Batista TV officiel. Abonnez-vous massivement. Bo s'abonner, bomona mamba bien. Parce que tomi kozwa ba gardez-vous pona kaka ke tosala mamba bien. Et puis na kosenga kaka na Christian Siku soki te ezala ye ako encadrer susu makambo yango pe kende bien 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 vraiment. Numéro contact na biso eza plus 243 84 45 79 622. Ba critique na bino esalaka bien, ba conseil na bino esalaka biso mpe bien, ba geste na bino mpe oyo esalaka ke non mpona ke tomeka kosala film esalaka biso mpe bien mpo tomeka mpe kofuta mpe mwa moke moke mpo mosala ezala kitoko vraiment. Bowumela place boza kuna. Merci beaucoup na ba téléspectateurs nyonso tout ya émission tolobela yango ah, bongo tolobaka bongo tokomi na suka vraiment ya émission na biso. Tokoremercie lisusu mingi artiste et comédien Baptiste Fiston na temps oyo andimaki kopesa biso mpona kosala ne mwa émission oyo ya journée ya lelo. Émission esali plaisir mingi mingi na Da Silva Civision na kati ya Belgique, agence Da Silva Civision babi déjà côté ya Kasavubu wana bureau déjà dépôt esalami wana. Émission ekosala sur plaisir na Jean René Sito fois 4 na kati ya États-Unis, Christopher Kanyuka Motema Judith La Rose, hein? Fondation Christo nde makambo. Petit nanga Falon Moussasa Motema Ornella Moussasa yana leki balingana bango makasi. Émission ekosala plaisir na Zozo Luanda, Blandine Luanda, Pati Luanda na kati ya États-Unis. Émission ekosala plaisir na Redo, so omonaki image ezalaki kitoko Redo. Awa na koféliciter susu masa na nga Bondo Sainte, Bondo Sainte ye nde azalaka zalaka na biso. Nakomi na suka te, soki tofingi, soki tosali ba blessure, soki tolobi mabe, bolimbisa. Toza na besoin ba critique na bino, toza na besoin ya ba message na bino, ba commentaire na bino, ndenge esalaka to évoluer susu mosala oyo. Nalobaka soni, nakomi na suka. Chikicha chikicha cha cha.